Alléluia, alléluia, alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Prions. Éternel Père de gloire, Seigneur du ciel et de la terre, je te bénis et te rends grâce, Adonai, car tu es le créateur de toutes choses. Que ton esprit m'anime, afin que ce qui sortira de ma bouche ne m'en point de moi, mais de toi. Et je prends l'autorité contre toute puissance qui ne confesse pas ton nom en ces lieux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, je les jette dans les lieux arides. Bien-aimés dans le Seigneur, notre thème d'aujourd'hui, je l'ai intitulé « Le non-enterrement d'Étienne Tshisekedi est-il biblique ?» Bien-aimés, la mort est un verdict divin dû au péché adamique d'Adam et Ève au jardin d'Éden. Elle est un fait naturel parce que c'est une sentence émanant de l'Éternel notre Dieu. Même notre Seigneur Jésus-Christ en avait subi et fut enlevé également. À l'exception d'Enoch, d'Élie et Melchisédek, les rois de Salem, dont la Bible n'en n'a pas parlé, précisé exactement. Parce qu'il fut sans généalogie. Alors, pour vous faire comprendre pourquoi notre thème d'aujourd'hui est focalisé sur le feu papa Étienne Tshisekedi, parce que l'apparition de notre maman Marthe m'avait touché, estomaqué, bouleversé. Alors, le Saint-Esprit de Dieu m'a mis au cœur l'histoire de Joseph en Égypte. Une histoire biblique tirée sur les Écritures de Genèse 50, versets 22 à 26. Dans Genèse 50, versets 22 à 26, la Bible dit « Joseph demeura en Égypte, lui et la maison de son père. Il vécut 110 ans. Joseph vit les fils d'Éphraïm jusqu'à la 3e génération, et le fils de Makir, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, « Je veux mourir, mais Dieu vous visitera et il vous fera remonter de ce pays-ci, dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. » Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, « Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes eaux loin d'ici. » Joseph mourut, âgé de 110 ans. On l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte où il avait travaillé et retraité auprès du pharaon en qualité de chef du gouvernement. Bien-aimés dans le Seigneur, malgré que le corps de Joseph fut embaumé et mis dans un cercueil en Égypte, bien que ce ne fût pas à la terre de ce père, qui est le Canaan comme prévu par Dieu, mais avant de mourir, durant toute sa vie, il vivait avec la crainte de l'Éternel Dieu. Il avait la foi en Dieu bien-aimé, la certitude, l'assurance, la conviction, la détermination, vu la communion qu'il avait avec l'Éternel. Qu'un jour, les enfants d'Israël sortiront de l'esclavage en Égypte et iront s'installer à la terre promise qui est le Canaan. Comme il fut un grand visionnaire, avec un leadership incontestable parmi les siens, avait aussi une si grande foi, que même s'il mourait en Égypte, un jour ses os seront exhumés et être enterrés auprès de siens à Canaan. Ndeko molingami, Joseph azalaki kobanga nzambe. Joseph azalaki moyenge monene na miso na bato pe na miso na nzambe. Joseph akomaki mobange, aliaki pe amelaki, pe Bible kotalisa ete akufaki na mibu kama na zomi oyo tolobi 110 ans. Amonaki ti bakokolo na bomoi na ye. Tango a sentir ete akomi penepene na kukufa,
ayebisi bandeko na ye ete nkolo nzambe akotindela bino mokitani oyo akoya kosunga pe kosikola bino po ete bolongwa na bowumbu oyo bozali kokutama na yango awa na mboka ya Ezipito. Kasi tango bokokende soki bolongwe awa, botika mikuwa na ngai awa te, botika nzoto na ngai awa te, bomema mikuwa na ngai bokende kokunda yango omboka Kana na mabele ya bokoko na ngai, esika koko Abraham asombaka pe akundaka koko na ngai Rebeka. Pardon, koko na ngai Sara, mwasi na ye. Mboka ya Ezipito ezali na bilakeli mabe, etonda na bakisi, bandoki, banganga, bato ya soloka ya model na model. Nzoto na ngai etikala awa soki mokete. Boyoki mainga na lobi na bino. Bandeko na ye na bana, surtout bandeko na ye baleli. Balobi Yosefu, yo ozalaki éclaireur na biso. Biso tolai kuna na mboka, nzala ekoti, eloko ya kolia ezali te. Toye na Ezipito lokwa bato nyonso bali koya kwa na koluka eloko ya kolia kosomba. Toya bo nzoka nde biso lokwa tosalaka yo mabe totekaka yo, nzoka nde yo yaka na Ezipito to mona boye yo moto ozali kosokipe ntanda général ezaki yo moto kosokipe na makambo nyonso to ezali kokutama na vie ya Pharaon na administration na ye awa na mboka oyo Ezipito. Bongo biso to ali mikolo na yo, olie biso to kufa yo leki, okufi. Vraiment esali biso pasi. Tala même ndeko na yo Benjamin, oyo abotama na yo mama moko ndenga azali kolela. Ezali pasi, esali biso pasi. Kasi lokola ezali oyo yo lobi na biso ete totika nzoto na yo awa te, biso tokosala bobele bo lolenge oyo lobi na biso ete toleka na kosala. Même Jacob et son père avaient instruit à ses enfants de la même façon en son temps. Comme nous dit la Bible dans les Écritures de Genèse 49, verset 29. La Bible déclare, « Puis il leur donna cet ordre, « Je vais être recueilli auprès de mon peuple. Enterre-moi avec mes pères dans la caverne qui est du champ de Macpéla, vis-à-vis de Mamré, dans le pays de Canaan. C'est le champ qu'Abraham a acheté d'Ephron, le Hissien, comme propriété sépulcrale. Là où on a enterré Abraham et Sarah sa femme, là où on a enterré Isaac et Rebecca sa femme, là où j'ai enterré Léa mon épouse. » Et au verset 33, dans la même ligne d'orbitre, il dit, « Lorsque Jacob eut achevé de donner ses ordres à ses enfants, il retira ses pieds dans les lits et il expira et fut accueilli auprès de son peuple. » Dekomolingami, elingi koloba ete na mokili oyo yanse eye, Nzambe apesa moto na moto mabele esika bokoko na ye euta. Pona bo comprendre ngai malamu, na lingi naloba na bino, esengeli koyeba, ko actualiser Biblia Dekomolingami. Kosenga na molimo na Nzambe esunga bino po ete boleka na ko comprendre ba écriture po ete ezali no ndenge balma balobaka of barung ezali révélation soki molimo na Nzambe ezali kati na bino te ezali pasi pona bo sosola oyo nini Nzambe alingi koloba kati na bino na Biblia po ete ezali le Dieu de la Bible. J'ai entendu de mes oreilles comme tout autre compatriote congolais comment notre maman, Marthe Tshisekedi, avait répondu à un journaliste sur TV5 concernant l'enterrement de son défunt mari, le patriarche Etienne Tshisekedi Wamulumba. J'ai senti en elle le désespoir, l'amertume, la souffrance, la mort dans l'âme qu'elle est en train d'endurer. Donc, la mort à petit feu.
C'est vraiment inacceptable, bien-aimé. Cette façon de vivre, cette façon de voir les choses, ce n'est pas biblique. Bobo sanate, tozali babantu. Soki mobali akufi, nano bakundi ete, notre pauvre maman akoki kosala eloko moko te. Voire même akoki kolala na mbeto te, kaka na nse. Donc akomi lokola mwana moke. Ba devoir na ye na kati ya ndako, en tant que maman ya bakoko ebele, pe na bana, akoki kosala yango lisusu te. Pona nini? Po yete oyo azalaki molongani na ye, oyo azalaki camarade na ye, oyo azalaki yaya na ye, azali lisusu te na mokili, akufi menanu akundami te. Na yango, je suppose qu'en RDC, toutes les tendances confondues, vous avez des femmes et des enfants, voire même des petits-fils pour les uns. Si les cas que viennent de connaître ou de subir, de traverser notre frère papa et sa famille, et sa femme en particulier, vous arrivez aujourd'hui et qu'on faisait de votre corps ou de votre famille ainsi, seriez-vous content de cela? Si pas alors, pourquoi le faire aux autres? Ici, je m'adresse à ceux que de droit, à nos compatriotes, de faire tout ce qui est de son pouvoir, de caresser le cœur de cette veuve en enterrant son mari au pays avec dignité. C'est un papa qui a beaucoup souffert durant sa randonnée terrestre, passant des tortures physiques et morales aux emprisonnements et aux relégations au village, voire même des résidences surveillées à plusieurs reprises. Il est le père de nous tous, bien-aimés. Mettons de côté le ping-pong politique, le marchandage politique. Honorons dignement sa mémoire en l'enterrant à la terre de ses ancêtres, comme fut le cas de Joseph et de Jacob. Ça sera un signe digne qui touchera le cœur de tout Congolais et ouvrira la porte et engendrera à la tolérance et à la réconciliation nationale, proprement dite. Bien-aimés, j'en appelle au sens de la moralité à la politique du pays. Un véritable sursaut patriotique de part et d'autre pour honorer ces grands baobabs avec dignité. Mama Asali Mbela, asengi na ba première dame ya Afrika, pona na bakonzi ya mokili mobimba, basunga ye, na ikulusu oyo azali kokumba, na pasi oyo azali komona. Kasi, na ndenge na sosoli ye, ete mama azali kosenga, na baimboka, baleka, na kosunga ye, po ete aleka na kokunda mobali na ye. Moto na moto, oya yebi responsabilité na yango azali na yango kati na mboka. Oya yebi ete akoki kosala quelque chose pona kokunda mobali na ye, aleka na kozana motema ya mawa, molimo na nzambe ekota kati na ye, touche ye, asala quelque chose po ete nzoto ya kondo papa Etienne Tshisekedi oya azali mobali na ye elongwa awa na Belgique pe ekende kokundama kuna na mboka ya bokoko na ye. Mama Beleli, Mama Sengi, peut-être bolimbisi, na bae mobali na ye atukaki. Na oyo nyoso tu, papa Etienne Tshisekedi, konde Etienne Tshisekedi, asalaka peut-être mabetanga zaki na bomo na ye. Tope libota na ye. Na oyo nyoso tu basala mabe, boleka na kolimbisa. Bosunga, pona kokunda tata wana. Mama a commis bloqué. Mama a commis bloqué. Kolela butu na moi. Kolala na se. Panzi ezali kosala pasi na kolala na se.
Peut-être maman zaina maladi songolo. O esengela kiete. Alala na likolo na mbeto. Mais kasi loko nanu mobali na ye akundamite. Engebene na kutumi ya biso babantu. Azali obligé ya kolala na se. Na yango tika ete mawana bino. Ezala likolo ya kanda na bino. Mawana bino. Elata nzoto na bino. Elata motema na bino. Po ete botala ka ya papa oyo. Oyo bolingaka. Ya papa oyo. Oyo bobengaka na bakombo ya lolenge na lolenge. Papa oyo. Oyo azali. Papa oyo tozalaki kotosa. Papa oyo alingaki ete kimi ezala na mboka. Papa oyo. Oyo asimbaka minduki te. Pona kosala lolenge songo lolenge pakala. Tika ete mawana bino ezala likolo na ye. Po ete boleka na koaksepte ukamata papa oyo boleka na kukunda ye. Po ete linkoloba pe ete ndenge batu nzoto ya papa oyo Tshisekedi batie na serkeye pe bambome ezali lolenge moko lokola basalaka na nzoto ya Yosefu kuna na Egypto. Kasi Yosefu alobaka na bandeko na ye alobi bokoki kotika nzoto na ngai awa te po ete mboka oyo etonda soloka mboka oyo batelemelaka oyo nyonso to kosambela nzambe na bomoi voire meme mokonzi na bango alobaki te ete ayibi nzambe oyo te na yango esengeli na biso mawa ezala na bino na ezala na biso po ete tout cœur d'Israël ezo esika kati na bomoi na biso po to fongola motema to lekana kokunda papa azali patriarche monene pona tina na mboka pona kokende kokunda ye na mabele ya bokoko na ye po ete o ezali koleka ezali makambo ya soni esalama nanu te na mokili ete moto akufi mokonzi ya monene oyo asala kombo lolenge wana bembe na ye etikala na Belgique evandi heureusement ke moto soki akufi ayokaka te po ete malili ezali kokuta mesika azali na zenge malili ezali kosala ye soki ezali taki na bomoi eliki kozala pasi mingi boyoka mawa botala meme ndenge famille bazali kolela bakoko na ye ata bake na baklase soki bavandi bakanisi ete koko na biso nano akundami te concentration ekozala soki moke te boyoka mawa bosala quelque chose yango mama oyo azali kosala mbela azali kolela abeti ekuke na oyo nyonso tu azali na liloba oyo ekoki kosala quelque chose kati na mboka wana pona kokamata papa o Tshisekedi bakunda ye mama ya sengi na bino pardon pe mawa na ye ya tata oyo ezo esika kati na bomoi na bino bofongola motema pona kokunda tata oyo. Mama alobi na ba mama ya Afrika, alobi na bato nyonso ya mokili mobimba, ete ba intercede na tina na ye, ba sunga, po ete ba kunda mobali na ye. Po ete meme Yakobo, oyo azalaka papa ya Joseph, alobaka na Joseph, soki ngai na kufi, bokunda ngai awa te, bokende ne bembe na ngai, bokende kokunda, esika koko na ngai, Abrahama, asombaka na elanga, oyo asombaka, esika kundaka, koko na ngai ya mwasi, oyo azalaka Sara. Pe esika Izaka akundamaka pe koko na biso Rebeka. Neango pe ezali esika oyo ngana akundaka Lea oyo azalaki mwasi na ngai. Po ete papa oyo bayibaki ete tango mikuwa na bango ekokende kokota kati na libulu ya Kana ekosala oyo ezali libomba mi ya motuya oyo ekoningisa mabele wana oyo connexion oyo ekosala mana bonzambe na ndenge ya formule na ye ya bonzambe po ete kimia ezala kati na esika wana po ete oyo nyonso tu ya bokeseni ekota kati na esika wana te mon Dieu moroi po ete azali nzambe na yango tika ete botalaka ya mama oyo bomona mama za koloba na television mama kondi mama nzote komi ndenge mosusu wala soki bosali quelque chose te ezali lokola bozali ko contribuer na koboma mama oyo a petit feu ezali malamu te moto na mosala azali kosala azwa ba responsabilité na ye akanisa lolenge nini oyo akoki kosala po ete mama oyo alongwa na ekuluso ya kilo ya leki na komema po ete yo na ngai ndeko molingami soki tokutami na ka oyo ekutami na nzoto ya papa oyo eske soki toyaki ete nzambe apesa biso chance ya kozonga eske tokoki kosepela na yango
to soki basali mwasi na yo mobali na yo lokoli ezali kosala makati na bomoi ya mama oyo na mobali na ye, eske okosepela na yango? Alors soki okosepela na yango te, po ete ozali na motema ya ebende to ali na motema ya shere na yango na kolomba epai na yo na kombo na Yesu, ete okwa ekateli minimum ya ekateli okanga motema oloba te oyo akufi azali pe papa na ngai, oyo azali kolela azali pe mama na ngai, oli na finga ye na mitia na esika na ye azali veuve, po ete nzambe azali nzambe ya ba veuve. Tangu veuve azali kolela lole azali kofungwama, nzambe azali koyoka mbela o veuve azali kosala na yango na kombo na Yesu Kristo nazali kolomba na bino aki de droit oyo nyosa koyoka prédication na ngai oyo nyoso tu azali na pouvoir songolo ya kosala quelque chose pona kokamata nzoto ya papa oyo ekende kokundama kati na mboka wana aleka na kosala akundama, ezala na Katanga, ezala na Goma, ezala na Kisangani, ezala na Basankusu, ezala na Mbujimai, ezala na Mbandaka, essentiel nzoto na ye koti kati na mabele ya bokoko na ye esika bakundaka motolu na ye. Ezali très important, mais na Kinshasa kozala malamu po ete ba touriste bakoya pese présence ya papa oyo soki akundami na esika ya malamu na Kinshasa tokoyamba ba touriste boyo bakoya pe kotalaka papa oyo boyo bakotangaka histoire ya mboka na biso pona koyeba lolenge nini mboka na biso ebanda, lolenge nini demokrasi esalama na mboka na biso, lolenge nini ezali kosalama oyo peut-être ba mboka mosusu ya Afrika enano ekoki sami na niveau wana te. Na yango ezali malamu moto na moto azwa décision moralité sala kati na bomo na moto na moto ete a contribuer na lolenge oyo akokeli pona consoler caresser motema ya veuve oyo papa atiki ete abakunda mobali na ye po ete veuve oyo avanda pe azala na kimia kati na bomo na ye po ete ezali torture morale monene oyo mama oyo azali kosubire pena kokamwa bato basusu bazali kofinga mama oyo vraiment ezali mawa mingi. Alléluia. Nzamba za nzambe ya ba veuve oyo nyonso tu akoluba ya bokeseli pona kofinga mama oyo pour rien azali ko provoquer te alata bilakeli mabe na kombo na Yesu po ete mama oyo asali eloko te, mama oyo afingi te, d'abord azalaka na ye apolitike, mama oyo azala makambo na bino te, alors oyo akotelema pona kofinga mama oyo ezali mawa mingi vraiment na regretter. Mama oyo azali mama na biso ngayo nakoteya mama ya yebi ngai te na kota na ndako na bango te, me azali mama oyo aboti ngai po ete biso to yebi na ndenge na biso ababantu oyo nyonso to azali mama oyo akoyi kobota azali obe mama voir même bana na biso kuto ya basi soki bakoli olobenga ye songo lobe jane okobenga yobele mama ye yakanano po ete tozali na culture ya limenia oyo ezali kati na bomo na biso oyo toyebi ko honore ba mama oyo toyebi ko honore basi oyo toyebi ko honore bana na biso na ba papa na biso na yango na kosenga ete kimia ezala bosunga mama oyo ete boya kokamata nzoto bopesa instruction bakamata nzoto ya papa Tshisekedi ete ekende ekundama kati na mboka akita na mabele ndenge Yosefu na Yakobo bakitaka na mabele na Kana yakita pe na mabele mawa na bino ezali likolo na ye soki asalaki mabe po ete azali nzambe ete azalaki moto ambokili po ete Bible lobi kati na Ecclesiastes 8:8 ete pe moto pe maka ezali ya biso te ezali ya nzambe na yango soki papa asalaki mabe songolo boyoka mawa boleka na kolimbisa po ete na biso babantu soki moto akufi tobosanaka nyonso tu tosangani tokamati na nzoto teleki na kokunda bongo mosusu tokotala na sima. Mais trop tard ezali te moto na moto aleka na koseresezir koyoka mbela ya mama oyo ete bokamata nzoto ya mobali na ye bokende kokunda na mboka ya bokoko na ye ekozala malamu mingi po ete présence ya nzoto ya papa oyo soki kundami na bokoko na ye ete banyimboka banso bakosepela bakoloba no esengo na bakwaki mokano oyo ya kokamata nzoto oyo po ete kende kokundama kati na mboka wana
na yango ekozala malamu mingi ndeko molinga mi nzambe akoleka na kopambola yo oyo akokuwa décision ya kokamata nzoto ya papa oyo mpona kokende kokunda yango na mboka wana esika bokoko na ye euta ekozala malamu mingi ndeko molinga mi po ete pasi ya veuve po comprendre yango botuna oyo azali veuve ntango mobali na yo abotamaki akufaki pasi nini yo yokaki ebongo sikoyo soki mobali avandi sanza botoba mobimba na malili akundamaka te eske mama wana kovanda na olenge nini bozomona teke mama ntango azoloba na tv senga lokwa mama moko azali dépassé azali mama moko azali torturé d'une façon morale grave oyo moto akoki kokanga motema tete asunga mama oyo te na bondeli bino na komona Yesu message oyo nga na tindi na ndenge nkolo aleki ete na sunga pona koteya na makomi na Biblia oyo etali Yosefu pe na Yakobo etouche cœur ya moko moko oyo azali koyoka ngai ete asala part na ye na oyo akoki kosala po ete nzoto ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekundama kati na mboka wana na bondeli bongo na komona Yesu Kristo Zambe na lola tata na mokonzi na biso Yesu Kristo. Kolo na tiki prédication oyo na maboko na yo ete molimo na yo ya accompagner yango mon Dieu oyo nyonso to akoyoka prédication ya zala toucher aleka na ko porter pierre na ye nkolo po ete papa oyo nzoto elongwa awa na Belgique ke na okunda na mboka bokoko na ye mon Dieu oyo ezali Congo RDC kolo na ko telemela puissance nyonso tu oyo ezali na égarement contre enterrement ya papa oyo na kombo na Yesu Kristo na kotinda weke le bisika bikauka kolo tika ete o toucher bango mon Dieu ete batuta mankolo po ete baleka na ko accomplir ndenge salamaka kati na bomo ya Joseph pe na Yakobo nzoto ya papa yekende na mboka ekundama na kombo na lokumu na Yesu Kristo on a même ko biso ainsi dit et prié amen.